Eza biso bakimbangi c'est pas outil pas na biso mais azali mama universel parce le lo mokile comme une dépravation de mœurs. On a besoin y a référence. Donc maman mou azali référence au travers ba valeur na zolo ba wana. Azaki na persévérance. C'est-à-dire elle a persévéré dans un moment très difficile. Et puis elle a conservé aussi il y a contribué à l'éducation. Parce qu'on dit éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Tout le fait d'abord d'éduquer sa propre famille a véhiculé un message. Et puis à garder les camions pour aller à mon côté. Tant qu'il y a Pessi Bakart, c'est-à-dire à tirer expansion à l'église. Et beaucoup, lorsqu'ils veulent prier, ils vont au Vatican, ils vont à la Mecque, ils vont à Jérusalem, en Israël. Mais ce qu'ils oublient, c'est qu'en Afrique aussi, il y a un lieu de pèlerinage, il y a un lieu saint qui est Nkamba Jérusalem. Donc à nous les Noirs, tous les Noirs du monde entier, non pas seulement les Congolais, mais de nous rappeler de notre culture, de nous intéresser à nos origines pour comprendre quelle est notre histoire. Parce que si on connaît notre histoire, c'est sûr et certain que tout Africain viendra faire un tour ici à Nkamba Jérusalem. Les lots qui moisi, ngai moisi na telemi, na kwali kolobali boso ya batata ya batu minene, to komi la ba ministre minene, soki mokili yebi yango te kasi biso ba mama kimbangi se to yebi yango ete ezali pona mama mwilu, amemaki mokumba monene, oya nilobaki na mobali na ye, papa ndima ngai na kopesa yo maboko. Fidèles internautes, Bandeko Balanzia, Menga Makimbango Télévision, Bisoana, Nakatia, Ligne d'interview, Toti Golanda, Sakibinone Bandeli, Toti Golanda, Depari Yaba, invité Nabiso, Kasito, Kumuana, Lokumia, Maman Moultopena, Mosale, Maman Moulouya Salaki, Tosalina Maître Rita, Lelo Yabengami, Maître Natina, Natina Zaina, Maman Moko Yabundaki, Tolanda qui discours naïe, elle a été très éloquente, Kasi. Atika ki pesi matende ko komuni ke na micro na biso na ba mama ya mokil mombo to sali ko tala biso juste na moi mon ke moi synthèse un message ya pesa ki biso na ba yo bazili ba ko kolanda te ba yo ka mongongo a travers ba festivité ya 27 avril. Bonsoir maître Rita. Bonsoir maman. To sepeli ko ya mbayonda ka chaîne na biso nde to sengi na bino soki mabe ko za te bo ba ko synthétiser biso na moi mon ki pe ko laksa biso motuya ya ba festivité ya mokolo mo lelo oyo e sangizi pratiquement mokil mobimba a na mboka bou leske fandi tata nzambe ko le spectacle. Ya solo merci maman et le kosangi si biso ezali disparition physique ya maman mwilu le 27 avril depuis 1959 et le kangi biso makase ezali misala na ye asalaki et puis nini ya tikeli biso lokola héritage ba valeur wana yango lande tozo kanisa yango po mutu na mutu mikolo na mikolo toza bato to yekola to mekola to zoka moko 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 po to babina biso toza ba maman mwilu amike
maman aime que c'est à travers babiloko ya tiki parce que ces valeurs là yango na to tiki nango parce que tata si mon temps ba kangi maman de abatte la kilingo donc azali protectrice ya lingomba oyo azali conservatrice ya ba valeurs et puis à véhiculer au travers éducation un peu ça qui na bana na e misatu papa diangenda papa qui soloke le papa dialongana ndelelo lingomba oyo kokisi plus de 100 ans. Merci Maître Rita. Là, c'était pratiquement pour le fidèle kimbanguiste. Mais s'il faut faire voir au monde entier, aux femmes africaines ou aux femmes du monde entier, quel message vous pouvez passer par la basse et Mokil Mobimbana à travers Maman Moulolo et Bako Zalakata Bamoni. Message Mokosole Kapona Maman Moulolo, elles n'ont pas droit à Zap. Il faut que ba tenir oreille na bon pour ba ni les alikolo ba makona na kati. Oui, pour na bam. En fait, Maman Moulolo, Eza. Biso ba kimbangi c'est pas outil pas na biso mais azali mama universel parce que le mot qui est comme une dépravation de mœurs, on a besoin y a référence donc maman mou azali référence au travers ba valeur on azolo ba wana azaki na persévérance, c'est-à-dire elle a persévéré dans un moment très difficile et puis elle a conservé aussi y a contribué à l'éducation parce qu'on dit éduquer une femme c'est éduquer toute une nation. Tout le fait d'abord d'éduquer sa propre famille à véhiculer un message et puis à garder les camions pour naïe mon côté quand on y a petit bacard, c'est-à-dire à tirer expansion à l'église et là qui si na biso ba maman autres en a passé il y a pouvoir toyer ba tel ba valeur zali tout en habitant la vie mais tout l'embater tout tenir bon surtout sauf tout aller sur la bonne voie et puis tout en abolingo tout kabola maïe l'autre na baninga pour que l'eau kwango ebungate voilà. Ba maman mokili mo matoza na bolingo toza na patience et puis toza na persévérance na kata bitumba et longue ezali soki nzambe et puis aussi soki ngami na nzambe ndenge tozaika koloba que message à maman mou ezali universel, c'est son comportement dans la souffrance à persévérer à bateli à bombi à éduquer pour que nation et zoa ba vraie valeur à travers banana et aux ba vraie valeur, c'est-à-dire maman et mon kili mouma éduquer banana malam pour l'obikuna baza la itine na société to batte la oe sali liboula ya talo voilà to bungisa yango te po yango na to kotike la les générations à venir et puis tout ça la persévérante na katali kambo soke zali ya komema développement na kata mboka na biso développement na kata lingomba développement na kata famille na biso. Matondo mingi Maître Rita, nous vous remercions, nous vous présentons nos félicitations pour le merveilleux discours ndenge bo tenir yango en tout cas misala mama molo et monani solo solo. Merci beaucoup maman Chonani. Merci en tout cas. Voilà, fidèles internautes de Menga Makimbango Télévision, toujours on a cadré la festivité. Il y a 27 avril, nous allons continuer la liste de Nabiso Yaba. Interview, voilà, nous allons inviter une de notre J'étais qui, Maman Whitney, ce qu'on rejoindrait Bisso. Voilà, Tomoni, hein, c'est la diaspora. Hein, bonsoir. Bonsoir, Maman Palette. Voilà, Maman Whitney, vous êtes. En direct de Menga Makimbango Télévision, avec tout le monde Fallone, tout cela qui n'a la référence, si vous avez l'identité de Noir Menga Makimbango Télévision. Message que vous avez passé, vos amis Awa, vous allez vivre en live. Ndenge nini milulu miye mizali koleka message nini obuko iko lancé na bandeko batika kitu kupe uta to bandaki culte mokolo malobi na mokolo malolo le 28 qu'est-ce qui est de ce qui est de fort obo retenir na ba festivité yé na ba autorité to moni ba ela kibiso féminine. Ce que je peux retenir de des festivités, c'est tout d'abord donc le premier jour, voilà, quand on est arrivé donc devant papa, qu'on a fait même pas le premier jour, le dimanche. Quand on a fait le carnaval, papa il a vu l'implication et le rassemblement des mamans. Et rien qu'en nous voyant, il savait déjà que le travail qu'on allait accomplir allait bien se passer. On sentait vraiment qu'il avait confiance parce qu'il a vraiment confiance aux mamans. Il se repose sur nous pour travailler et avancer pour l'église. Ce que je retiens des festivités et surtout des discours qui ont été donnés par les représentantes de l'État hier, c'est que ce qui a été dit, c'est beaucoup... Lorsqu'ils veulent prier, ils vont au Vatican, ils vont à la Mecque, ils vont à Jérusalem, en Israël. Mais ce qu'ils oublient, c'est qu'en Afrique aussi, il y a un lieu de pèlerinage, il y a un lieu saint qui est Nkamba, Jérusalem. Donc à nous les Noirs, tous les Noirs du monde entier, non pas seulement les Congolais, mais de nous rappeler de notre culture, de nous intéresser à nos origines pour comprendre quelle est notre histoire. Parce que si on connaît notre histoire, c'est sûr et certain que tout Africain
viendra faire un tour ici en Kamba, Jérusalem. Merci maman Whitney. Message nini à Motouya Oyoko lancé. La femme, non seulement les femmes qui manguistent, mais les femmes du monde entier, les femmes africaines et aussi à ta communauté qui manguiste. Sangonini à Malamo, comme la maman Poubaébiké, Oko Outin Kambatan, Oko Zonga, sûrement beaucoup viendront. Batouna papa à l'obinini, comment c'était? Message nini au copé ça. Le message que je peux donner, c'est de continuer à prendre maman Mouilou en exemple. Non pas seulement on a Elateli, voilà. Que Tolata, Maputa, Bafoular ou bientôt Kangiliputa, Natolo, non, voilà. Ce n'est pas que ça Maman Mouilou. Maman Mouilou c'est la spiritualité, c'est un modèle aussi de résilience et surtout un modèle de force dans tous les domaines. Dans le domaine économique, politique, dans le domaine même au niveau du quotidien et au niveau social, Maman Mouilou a été parfaite du début à la fin. Voilà. Donc oui, Kosambela, c'est beaucoup et c'est la première chose à faire. Mm-hmm. Mais mis à part ça, il y a aussi le comportement qu'on peut avoir en privé et en public, comme ça a été dit dans les discours aujourd'hui, auquel en fait on doit faire attention parce que Maman Mouilou, c'était vraiment un tout. Donc on n'arrivera pas à l'égaler, mais notre projet de vie doit être de nous rapprocher un maximum, okay, de ce qu'elle a été. Et des salutations ne manqueront pas en direct de Menga Makimbangu Télévision. Oui, bonjour à tout le monde, surtout tous les choristes de GTKI Saint-Ouen, tous les paroissiens de GTKI Saint-Ouen et de toute la diaspora en France, en Europe et ailleurs. Merci beaucoup. Merci. Vraiment. Bandeko Balanzia Menga Makimbangu Télévision, nous allons continuer la suite. Il y a une interview na biso pamba teto yaki to sepeli to sani ko lesa mabutu mo na ilo bananzambe pona nini teto solana bandeko na biso o baye ko vivre solo na misu evenema oyo to yo kapé ba émotion na bango teto kapé makanti na bango to yé ba peso ki ya solo maloba oyo tata moli mo santa lobito pe ba discours o eleki soki to bimina moko to mibale ya malonga to kozanga te ko pesa ba mboti na ba mama nyonso ba groupe na biso WhatsApp ba kozala na biso butu moyi mama azoluka utopesi bino bambote mama Nicole molongani ya referent Martin Mandanda topesi bino bambote tozena ba mama na biso na kati na groupe mama Angel topesi bino bambote mingi mama Nina bamona nzambi topesi yombote biska ozwami mama Nina enfance molongani ya papa afonso sunda bambote biska nyonso oyo bino bozomi bande ko balanzi botenir regarde mongonga falone soki ya wazo leka c'est difficile de te retenir parce que nguyo to yambara il faut ganga kaka kumi sai pambate ya bongi solo bongo na lokumu mama mon bibi topesi bino bambote mingi tozali ko koba na continuité ya interview Nabiso. Batata pe bakotika la kasimate bon balaki biso le 20 mai. Papa Dodo Zola. Bino sika bozomi bolobini ni révérend Poetou. Et sika bozomi bolobini ni bokani biso le 20 mai na keto oyo batata bamoni ndenge to sepeli si yawe. Kasi zali bitu mbayebana na nzambe kosuka kakabe. Liboso ya tata moli mosandenga kolobaka makolo ya nyoka na moto. Mbote na yo mama. Mbote. Mbote pe kuna peli susu. Mbote mama. Ya solo mbote na yo pe mama. Mbote mama. Tomati na mboka ya poule. To yaki. To sepeli si nzambe leo to zali na deuxième journée. Message nini oya emotu ya tope ya kitoko. To koye kotali sana mokilio bazali kola na biso. A travers chaîne na biso menga Makimbangu Télévision. Na tina emi lulu ya le 27 avril oya zali kolobela bokaboli ya nzoto na molimo. Ya mama na biso. Mama molongi ngudi ya bana. Mama Mouilou. Marine Zitani. And eza esengo mingi toyaki na feti mpona milulu ya mama Mouilou. Mama Mouilou azali femme internationale na tina ete alakisi ke mama ndenge akoko zalela na pasi na bisengo akangamaki na mobali na ye asimbaki lingomba asimbaki bana na ye lelo bakomi kobenga ye femme internationale yango nde biso bamama ilifo totombola kombo ya mama Mouilou po ete soki totomboli biso nyonso mama Mouilou akosepela esika azali ezala na elateli ezala na makambo nyonso tozwa moya tozala na nsima ya papa Simon Kimbangu po ete totombola lingomba na biso soki biso bamama tozali kolata malamu tozali bizalele malamu na bandako na biso na lingomba na libanda bakozula biso ba exemple botala nano bamama Kimbangisi botala elateli po ete mama Mouilou azalaki mwasi ya modele biso moko tomonaki ete bakonji bayaki mama wana mosusu ayaki kopesa papa Simon Kimbangu liputa donc sinya liputa ezali eloko moko ya malamu mpona mama yango biso bamama ya mokili mobimba
ba mama kimbangisi d'abord to landa bizali ya mama mwil banda na elobeli na ye banda na elateli na ye po bizali na biso ba mama yango ne ko bongola mokili mobimba na kanisi yango wana kaka na zaleki na ngongo na komba ta mwana pe molimo sante. Merci, merci mingi mama na ngambo na bino botali si boni boni na milulu miye Milulu oya mama ezali esengo mingi pona biso ba mama. Yango biso tokoki ko lemba te ko mata na ngomba oya bule pona ko kumisa kombo ya mama. Pamba te lelo soki mwasi ngai mwasi na telemi. Na ko liko loba liboso ya batata ya batu minene tokomi na ba ministre minene. Soki mokili yebi yango te kasi biso ba mama kimbangi seto yebi yango ete ezali pona mama mwilu amemaki mokumbo monene. Oya nilobaki na mobali na ye papa ndima ngai na ko pesa yo maboko. Ezalaki pamba te mama mwila ndima kibongo ne lelo na tango akala to monaka ba mama bazalaki eloko pamba bazalaki biloko pamba liboso ya batata mama ko kiko tele maliboso te pota sila ko panza sango liboso ya batata kasi mama mwilu na makasi na ye bo mama alobaki na mobali na ye ndima makamukolo sazali ko pesa yo ngai na ko pesa yo maboko et puis azoki makasi ngolu ya ko beta ngonga pota sila ko yamba batu lelo mama komi moto monene lelo mama yebani mokili mobimba femme internationale yango ngai na yo mama kimbangi stendenge mama uti koloba awawa toza la makasi toza la mayele to simba mibeko pomba te mama simba ki mibeko yango ya simba ki lingomba oyo komi mokolo lelo ezali po ete mama zalaki makasi na mibeko atika kita ta ko pasi mobali na ina boloko komeka na mama simba ki mibeko na ye atika laki na bana na ye ndelo lelo tozomwa lingombe komi monene yango da zalinda esengo mingi ya komata na mboka bule tozo uta musika atandenge nini ba mngomba tozali ko mata ba mituka mine tozali ko mata kasi tobito ko yako 10 samonene na ye pamba tia zali femme internationale lelo ya pesa biso lokumu biso foto tombo la kombo na ye. Merci mama matuna mingi boti mboka nini boye biso tozali ba mama to uti na mboka mwanda tomati ngomba ya bule pona mama pona ko kumu Yerusalemu ya sika elembi siko sakanate oh makayabu bomo kilo kitote kuna mama boyoka kilo kitote biso kuna masekeza la kate pona lokumu mama pona lokumu papa simo kimbangu to yaka ndeko ya pona papa ah toko kufa kaka na papa matondo mingi tokati na ngambu na yo ndeko mwasi mama to mona ni awa na kati ya mboka ya bule message nini impression na yo nini tupe sengo na yo zali nini pona milulu miye Mama nga na olobala kikongo pona uti na mwanda voilà. Toloba kikongo lingala na okene musika mingi te malamu lake na kikongo tuba kwako mama mesepela mingi mukena kese mingi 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 samula nini bete mbaka opportunité ya kukuza monte na fete ya nene ya mama mwilu na kukuza sepidisa mama mwilu na kukuza sepidisa tata beto papasi miki mbao nkianga ni kukuza sala bisalo samula nini bete mbaka hawa mama mwilu kia wanga anike mama mosi model femme de référence sama na beto ba mama mama andi vandaka mama ni monaka mpasi mingi andi vandaka tete age mosi ya fioti andi naka sosa pe bakala ya nkaka ina naka sipote na bana me kasi andi monsaka ke andi vandaka mama mosi vandaka capable ya kusipote nyonso ina naka kuizila yandi andi vandaka na patience mama vandaka muta isambu ya mabonde li andi ko kununga na fardo ina nene ina bape ina ni ndima ka kuyamba na na ntwala ya bakala nanti ani tublaka bakala ndi ndima muke pesa nge maboko loko ani ndima ka charge ina andi vanaka na patience andi vanaka mama mose bisambu ya unde nungisaka yandi ya betina kulomba na beto ba mama beto vwanda beto landa biki bizaleli ya mama mwilu sama nini mama mwilu andi nunga ka mpamba fei kana ndi vanaka muta ba prestige kana ndi vanaka muta ba loyenge sino peut-être beto sukera na ndisa beto ba mama betu ba ka valeur ya ife betike na yana kilumba bubi yai kana betu ba ka valeur ya betike na yana kilumba bubi yake grâce ya mama mwilu sama ndi ba kimikiti sa ani vwana ka mama mose ya kivumi ani vwana ka mama mose vwana ka na patience ani vwana ka mama mose vwana ka lango na minabi na bisambu ya unde sala ka ke ani ko kununga na kusima minsiku ina bakala ina pesa ka pesa ka bakala ni pesa ka yandi lokandi zabaka ka ani zabaka charge to valeur ya bakala na ndani ndi makape kusimba dibundu yaye ani ndi makubatela bana ya bubi ya dibundu mekone na ntwala beto pe ba mama beto landa kikadu ina mama mwilu beto tambula fasi ya ndi tambulaka peloko betike batu betike kokafe me beto mesaba ke papa ke tubulaka beto ntango nyonso beto meka
beto lomba ngolo na yandi samuti beto ko rabeto mama mulu kandi nunga rabeto peto ko nunga yandi ndi voilà yandi mosa ndi ko nunga ba muti ni beto ke beto mingi ple beto na ka simba sana pe beto ko nunga ve beto peto benga ba mama de référence ba mama moderne na cité na partout beto ke vendre bisalu dans ba société na ba injo beto ba mona pe na ba quartier ke ba mama ina ba bakla beto pa modèle en tant que ba mama ki mbangiste ba ina ke na ku landa siku ina ba ke na terre beto tant on yons suka kokela mukanisa betuna kese mingi betungu sa sepela ki ntwadi na mama betume sepela ba ki ntwadi betume sa sala ki salu nandi bika ani mosa ni kokutina ku pesa beto ngolo ina sa mo beto pensa te beto kele beto nunga fasi andi andi nungi na merci mama toto ndi bino botondi matondo mingi na bino voilà bande ko balanza menga makima ko sali koko ba kasi mola ina biso ndo bande to kolo ba kaite solo tv zali ngonga yangwana mama na biso to tena yo okoyeba na ko se présenter au baluka total vraiment malamu caméra pour ba mbona bien elengi ya tata molimo santo mama yo o papa bete la katolo ke otumboli ba mama otumboli nzambe molimo santo mbote na yo mbote mama menga na koloba mingi na kikongo kadiambuko mama okopesa kombo et puis yo moko pesika ka ba impression nino linko lo bela biso na kati ya milulu miye to so mina mboka ya bule. OK bon ngai mama Arlette mbele na zape mambo na kati ya emiso menga makimbangu donc dikambukaka na ko lo bela awa donc to kota ki depuis le 26 avril pote na molulu oyo etili kokoma lelo deuxième jour mama mulu Marie Kiawanga tokoteki tokoti na basi ba mbula tozo donc ba ba difficulté na nzela mais tellement to yela ki yango ke potezo foto ya kozwa o ya bongiseli biso ngo tokoteki awa mais onga na lingina lobela kaka pona biso ba jeune minga ko lobezate onga na kosenga na biso ba jeune to zilanda mingi matambi ya mama mulu mzitani Marie pamba te ye tellement tambola ki na nzela ba usembo abandai ko landa ba principe selon lorme église yango lelo akomi mama moko munene na kati ya mokili mobimba lelo soki biso lelo to telemi ato afie to sala ono so to sala eza grâce pona mama mulu Kiawanga Nzitani pona biso ba jeune fille na koloba nini pona biso ba jeune fille biso nani to bali nanu te na kosenga na bandeko na ngani nyonso to bomba vraiment ki bolenge na biso to bomba ki bolenge pona nini to kobombela ngo bayaya ba om susu ba kina ba mabala eza azar teke ba kina libala to eza facilité des fois moni mobali atala kuna musika me akolanda na comportement na yo ndengo kutambola ndengo kofandela ndengo kolobela na baninga me biso ba jeune fille mikolo ba msusu to susu mabala tena komitsa te na komi longola te parce que ngape na za jeune fille na kati tout ce mabala te pomba te ko tambona na biso eza kitoko te kitoko mingi te dans un exemple te lelo moni nga na lati vert blanc na zana kata kamba ilu selemi ya sika lobi soko telinga na Facebook na komi na mesh na komi na kabelo na komi na plan siko na zana ngambu nini siko soki na ko ba comportement wana nga na ye toto ye ko senga mapamboli que mama apesa biso mabala apesa biso ono tozo zanga est-ce que mama ko fongolela biso pamba te ko tela nanu liboso na yo otambola ka ndenge nini comportement na yo eza ndenge nini o kana ko senga na biso ba jeune fille na to ko tina banda kwa mabala te toyi ba ko bomba ki bolenge na biso toyi ba ko tambola selon ba lorme ya église c'est ça en tout cas na sepeli makasi molulu eleki bien pamba te tena ba se ba neige bambula me bambula wana eza de mama nda sokoli biso pamba te tokota ki na bambindo me ndenge tozwi bambula wana to sokwami to bimi a zero te même di fois oto futi to futa transport okoma na Yelusalemi mama kokanisa na biso mpona nga en tout cas nazwi nazwi pamba te nazwi na nga na lobi ke nazwi na yebi ndenge na lobeli ke nazwi na eza na mtema na ngai nazwi tina kobima na Kinshasa na yebi ke implice ezali mpona nga moko yango mpe nazosenga bandeko na nga mosusu tozala meme na journée moko etikali tozala concentré toya na loyenge te ke na ke feti na ke na défilé na sala boye non il faut isko tozala vraiment attitude ya prière tozala vraiment na sema mabondeli mama mulu kotala kotala ah mwana aza na posa eloko boye akopesa yango mama Falone yango kana singi na bandeko na nga ba jeune fille en tout cas tolanda malite
Mais attends, ma maman moulu kia wanganzita ni pambate. Yé alanda ki aboko libana na pasi. Ala tin lali na banda ko bande ba msu so lala libanda mbula me biso to so lala na banda. Merci maman Mave. Maman Arlette Mbele. Oui. Mais ngeme zo la tubi la betu na kikongo me ngeme ngeme ko ti la na kidingala maman falole. Kadiam ka ngeme pesa kaka bambote na ki na kikongo. OK, me pesa bambote te tete me ngeme pesa te bambote na famille Mbele. Bien si bake ana mwanda. Mungu pesa pe mbote mingi na mama general mama Philomène mama general abetu na kati ya koreki me pesa pe ba mama koreki yadaki me mata na kamba koreki donc beki na kusa na 50 ans beki na kusa 50 donc le 17 juillet eh ma falon eh me yake indave ya ikutake fiot me la do le 17 juillet ma falo mgezo na kutunge kuza na beto ensemble nge kuza sentir yina beke na bongisa en tout cas me pesa mbote na bana nyoso akora des enfants kimbangiste sans oublier papa papi nseka papa mu le beto ke bika beto ve en tout cas ba mbote ba nyoso ah mezibakana na me pesa ba mama beto nyoso mbote Muzona bika bao oh bao nde fofana na ntola ntuka mama badodo kolo ba mama betu so tatu nu lemfuka voilà. Ntuka mama falo mkede na minga kulomba ve merci na nyonso yetela bien caméra parce que ba ke mona en tout cas merci matondo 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 mingi beke na vingila chune ya mbasi sabetu sala ntinsani betu zaba nani ke nunga ve en tout cas mesuka mu awa na kumba tata mwana pe valongo merci beaucoup ya solo fidèles internautes et menga makimba ngou télévision to ki maté e outi pa na bande ko na biso to té yanaka tant opportunité pe sami a côté ya mana ba mama to té yanaka ti lelo yo ba mama falon to té le mabiso na sto loba ezali na ngolo lendo té ezali kaka to palpe monene ya tata nzambe to palpe motu ya likambo yo nde to mi kabana likambo na ye pamba té kozala elengé lokola biso tiki nyoso ndimi ko na tata molimo santo ozali d'abord mo pona mi yo ko loba ka papa di angenda outa na eli kolo ya Alors Nzambe alongoli oli kolwa ina ona se atango c'est qu'il faut qu'on ça la posa Nzambe et non posa mokili merci na binoni so bozala ki solo ebele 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 ya kolanda biso to kosenga kana bino butu moyi menga makimbangu chaîne na biso chaîne na bino Identité ya biso baindo esika pito ko kabola ka masolo ya bana na Nzambe oyo ko sangisa ka biso esika pito ko sangisa ka makanisi ya koyeba lo lengi ni to ko pesa tata Nzambe maboko na misala na kotea na oyo na koluka ko améliorer ezala ki mabe to meko la matambe ya mama mulu pamba te oyo ezali bongo émission to lobela mama mulu ko kamba maka epa yangai mongumbu yanga na ya yawe mama Falantima to s'abonner na katia chaîne na biso to partager pour to téama bambote na ngai s'adresser na bino nyoso bandeko kimbangiste na bino nyoso pe bokolanda ka biso bazali banon kimbangiste ba sympathisant kasi bokotela ka biso tika ete nzambe molimo santo papa simo gimbon kanga ni poza likaka ye moko nzambe moko lingomba bobele se moko to zala elongo po ete to pesa tata maboko pona tango na tango ya kosala likambo solo ngai na yo to zanga te akansela biso na pasto komona ka butu moyi nde yango na bandeko blanja menga makimbangu pona mokolo molelo zali bongo Deuxième journée na Katia liste ba interview ko so ba impression moko na moko ba mama o ba mataki to suki wana to kutena ba journée zali kolanda pona continuité ba festivité na biso ya ba mama na Katia mboka ya boule to tsika la malamu